Adimuna Marseillaise. On est là toujours, on a jusqu'à télévision, il y a bien ça le T20, c'est pas mbelate, tous a toujours wana et celui qui membre le bezali, tu es rappelé surtout. Tous a bongo na ndeko tous a à tout moment de tous les temps de tous les jours Mireille MK, Mikolo Bélé pena na rata jusqu'à télévision tous a été mais lelo, tous pena moi temps opportunité au solana et tout ba mamnyo sur ou le gars sur la toile vraiment tu me capé pour analyser ngo, webi le ngo bongo ni naie comment ba analyser bien vraiment tout ça la tous a MK Mireille Jakarangé la pesa biso. Bonsoir MK. Bonsoir Satan. Bonne santé. Nangolo nzambe nzambe. Le bélé au kimi palais. Ah MK. Na loba ezalaka. Oni Jean Baptiste te. Unanda ebisaka tango loba ebisi ba disciple na yiko. Awa nde oyo bomona oyo. Yende nzambe atindi. Nde pesa makambo se banda. Ba nyonso ba welela nga wana yango na te. Nde pesa makambo banda. Vraiment. Ezara bien soza reconnaissant na palais. Mais sinon bonne évolution musala au kimi na milieu zo kanate ba to bien MK kimi c'est dit à quoi? Non, kokimate dans la vie de temps en temps il faut vraiment kozongara. Et puis que ça tout ça là très stressant. Ouais. Et c'est un rappel ba effort et belé, ba énergie et belé mais likolo na en parallèle tout ça pe na mamususu to ba famille. Na za na mwana, na za na mambo belé. Et à mon peu fanatique là, on peut moins temps, naza oyebi kutu mambo zo occupé ngai jusque là. Mais nzamba na biso. Voilà, il a permis à ce que toza la lelo, toza wana, on le bénit et on rend grâce à Dieu. Et voilà. Batu baba ina to na yo motivation. Ozo motivation na wapi ya lelo ya lo belaka sila bisalo. Motivation nanga en premier lieu et on a chaque jour que au départ, moi j'aime les femmes battantes. Ngalinga basi nyonso na monaka akoya raté. Peu importe le mouvement, peu importe les temps. N'observera ma casse dans la bonne. Ça va observer mon tout. Et si là c'est une grande sœur que j'ai suivie à la télévision, na linga na télé. Et puis na vie réelle na mona ki na mamba bonzambe. Pour na mangala bana kutane mingi na ba prière na tanga mingi kombo ya pasteur Ndiani par exemple. Kuna ninga na bana ikomona et première fois na ngana mona en face ezala wana. Et ça s'est fait que je l'ai retrouvé dans plusieurs moments de prière. Oyo peut-être il y a yebinga ite mais comme il y a zaki figure publique ngai na bana ko tcheka et ça la ngai pe moi bien moi komona dans le théâtre, il y a une église, il y a une paix, et après, tant qu'il y a Internet, on a tout ce qui s'est passé sur la toile. Il y a des gens qui passent que Moutoumou a réagi, et on a voulu maintenant essayer aussi de parler à ces mêmes personnes, mais dans le langage moussou pour pas mécanisme koyoka. Et na moni pena ke bayoka. Voilà. Bayoka vraiment, mais bato balobi bo sunga sila bisalote. Boza plus ming côté, en tout cas excusez-moi pour na terme, les andeng ba fan ba golo bababi, les abakuk baza plus ming côté ma finga, surtout ba communicateur sila baza plus ming côté ma finga, mais non pour na sunga. Musala ya bon bango kuna baza plus côté na wapi. Bango banda makambo ofinga na internet auto za pena sincère. Après on a que nanu atonga linga mafinga te. Mais to za pena sincère bato banda mafinga. On vous rend la monnaie de la pièce non? Ofinga ki, ba yeko finga comment kama ofinga. Le problème est là que tant bino banda ko finga bo kanisa ke bato bafinga ole kabino ba kite. Parce que ba yeko la bino bena ba bena ba nzamba mafinga bo suki mayele. Il faut manger ce que toi tu sers les autres. Oh linga ba salote ko sala pe baninga te. Ce que toi tu donnes c'est ce qu'on vous a donné. Mais pourquoi ba tse binonde ba nzambe ma biso te eza batu mo bazala ba hypocrite baninga rolata ko assumer te. Nous on assume. Vous comprenez? Bango ba assumer raté, il faut pas assumer. Tant ba banda ki mafinga bo kanisa ki nini ke ya bino fin te. Vous comprenez? Eza tambola mokile tambola bongo. D'accord. Donc ça ba linga ba pointer biso du doigt, ba linga ba se laver, ba meka ko se laver ta. Parce que ça va hypocrisie ko se laver wana. Non, c'est faux, c'est faux. Ba yebi de quoi on parle? Ba yebi ke bango banda ma bango ba pareil à ma finga na internet. Et que ba suman. Ba finga ndesi banani oyo yebi tango benga. Bango nyonso wana ba finga. So nga na vanda na otala ndeni ba finga sila. Na vande na mona ba finga yanu. Na mwande ba finga yaga bina okama. Na okama makasi. Na ba yaga bi ponda tout carapé ndeko belle. Yaga bi aloba la vérité na tika o finga te. Ça tout batu na nyonso. Donc mon agabelo imbécile na. Ma finga za imbécile te peut-être. Oh, ma finga za ma finga to yebi da to catégoriser ma finga na mokili. To yebi ma finga biso nyonso. Mutaza beba za te.
Soko lobi na tout cas peut-être par une vérité que je te dis. La vérité restera la vérité. Rien ne change la vérité. Bandeko balobi lelo soki moto to kimia réconciliation entre Sena Belleville bino pe bozanga misala et surtout bino ba bo finga mo bozanga misala. Montabeti lisoya na kosi. Certes, conflit on est collé sabiso. Nous sommes opportunistes, nous les chroniqueurs. Nous sommes opportunistes, on saute sur tout ce qui bouge. Mais le kolobake masfing bango de barozanga parce que bango toutes leurs émissions ils ont ma finga. Mais nous on sait vendre notre produit sans pour autant au finga moto. On sait le faire. Net ici ko saka si de tie makeli na internet. Et ni finga ni na kationa. Bango ce que bisanga nani ça pas tout ni ala taki o basai la ki ngoma kam. Nani? Ah. Oyo ngate. Oyote. OK. Nazo biso que si là photo na ekaka ikanga actualité na mamba théâtre. Photo. Donc on peut bien la vendre sans pour autant au finga moto. C'est possible. D'après Yomoko, pourquoi batsaka bino babaku bo finga la bato? Te batsaka biso te ba linganga nde ba se laver. C'est une manière pour eux de se laver. Vous comprenez? Ba linga mi sokola na likambo bango mo babanda. Vous comprenez? Na boy te bato na babaku ba finga. Na boy yango te. Po bango pe ba finga. Yango ba zonela. Oh mais oui bien sûr, on va au finga ba ku po ba finga ba za ba finga bino. Po bino ba ko finga bango. Vous comprenez? Mais bien que je suis pas d'accord avec ça. Na lobango timu ko na okufu. Je suis pas d'accord avec ça, mais eza bango balingi de ba se laver yango ba linga ba la biso que ba ku nde ba finga mingi. Non. Non, je suis pas d'accord. OK. Voilà pena d'accord na ngote. Parce que j'observe, je vois. Yo êtes d'accord na ma finga te. Dimanche ni osala tango fana na baninga na o baza ba couper ba finga bande ko mususu. Te baninga na ngasi na sala démarche pour la bango. Moi je suis pas du genre ya bato ba yaka na télévision pour na ya ko régler na bato. Si j'ai un truc à dire à un ami, si je trouve bon ya oyebi ça oli ka yo yebi. Attends d'accord na ngote na likam na benga ka na na TV. Je n'ai pas le temps de passer à la. Mon kolo mo na na TV c'est to lo bana soute. Vous comprenez? Mon coloro mon nga mire na télé na TV. Ça ndenge yeba ke to lo bana soute. Yeba ke esili to lo bana soute. Au moins il fallait ma comportement ça non nga pedanga zanga très discipliné. OK. Donc mais j'ai eu aussi à parler avec beaucoup d'autres personnes. J'ai eu aussi à parler avec beaucoup d'autres personnes sans pour autant passer à la télévision. OK, qui ko finga raté. Ah c'est l'embissa mon ke côté na penza ils ont soin parce que il faut y avoir une chose. On est humain, tous nous sommes humains. Et que, oh, les cas, mais la vraie vie va rester devant nous. On se comprend. Na kokuta na yo, na kwa moko boye. Mala moto sala eloko moko eza loyal, que to sala makambo moko o lobi to koloba na raté. OK. Et puis aussi, je veux dire à certaines personnes que bato batinda bato ba finga par exemple. Na koyebisa bango boye. Pour la nini moto na otindo finga azui bana na eta tie bango ba finga. Il faut savoir que Batebele ba malin. Lui il est caché derrière. Mon collaborateur m'a dit bossa batu réputation na yo montego beba ya yete. Mais c'est lui qui te pousse na cc. Eh finga bango basala ki bazong saki bo. Ozomona. Yé pas zona lubana na ye azu mwasi na ye azu bandeko na ye banani achepe ba finga tota na so ça. Achepe ba finga na émission? Oui. OK. Quand on fait chaîne YouTube et finga bango te. Ah ouais. Ils ont fait ils ont gratuit. OK. Donc on dit pas qu'on soit pas chaîne noire la commentaire wana. Ati pas bani ko finga pas na zong saki bango ndenge wana. OK. Mais cela veut dire mais cela ne veut pas dire que pour la sala mutu reproche faut nécessairement aller à la TV. Non. D'accord. Ngai pour la sala mutu reproche na rien oluka yo ça. Oui bi que ton appel na ba différent et belé. To yo kanité na point moko bona ça je suis pas d'accord et tout ça. Mais jamais je viendrai à la télévision. Ce qui est sûr c'est ça. So moninga na TV c'est na lingio soute. C'est peut-être to bebani pena à degré que na ndimi peut-être que na rien na TV. Ah d'accord. Donc là pena mingi bon. Bandeko balobi MK asalaki quand même moi ko régler bandeko mususu mo mukie. Qui est déjà arqué. Non, na muto régler té. Na régler qui aza trop mayele ko liga bandeko mususu ba travailler na bango ya mona comme moi ogé bablo moi bongo. Bon, on a tout naga elo question mo ça. Ce que na mutu na internet ne la sala ba émission. Ce que na muta ya ma ko leka yo azate. OK. D'abord, on a pas ça dans l'émission, et puis combien de fois tu as raté l'émission? Raté bah rendez-vous. Voilà. OK. Si quoi, il y a bisa ngai na émission, c'est ça dans l'émission, moi quand on a yebisa OK, ça nga l'équipe na mayele. OK. Et ça nga explication, ça là une émission ni. Jack a témoin nga. Ezalate. OK. Certaines personnes il faut ba te bele ba yeba eloko moko. Tant ngai na ndo ça banalise na ngai.
yo monaki ngai na misu o bato belé peut-être ba mona ngate. Très bien. Vous comprenez? Toi tu as décelé des choses sur moi. Et ça la bongo. Mon qui était molanding. Quand je regarde une personne, moi je vois autre chose. Yo peut-être mon monaranga na analyse mon na sala makambuya. Il y a ferré na fali. Ils ont ferré na falité, ça makambuya. Maniqué contre Cindy Lecoeur. OK, vous savez on a Jérémy Lemba. Na Jérémy Lemba. Très bien ouais. Yo des otalanga na misu mosusu. Na talanga na misu batama bukete. Tango lobi siko moninga na koti makambo asila oyebisinga oyamba ngai. Tango na ye koya na plateau na c'était ce qui avait tout déclenché. Mais jamais en aucune na ebité na ovandanga nanga monanga lolendo. Ne ovandanga nanga na ebité. J'ai fait vraiment un effort d'être le plus simple possible. Est-ce que vous avez combattu na katambino? Voilà na ebité. OK. Oyebi que na très occupé. Yo yebi. Na très occupé ces derniers temps. Pour na moi nanga. Ça m'a choqué quand même de voir certaines personnes que ça même comme moi nanga ko tchanga na buzoba. Mais j'ai eu de larmes ce jour-là. J'ai vraiment pleuré. Et ça na quoi condimate que ça pouvait sortir de la bouche de certaines personnes. Oh baza ba coupé. Vraiment na évité. Vraiment sincèrement je sais pas. Mais tellement que nazaki na période moko oh na quoi que ça la elo côté ni ko réagir, il fallait qu'on avanda na bongo. OK. Parce que ma comme nazaki ko mema na bepol nanga c'était tellement ça pèse tellement que et ça la bilon musu moyena sala ngona pour l'instant ezalate. Est-ce que vous regrettez faire que ça la bako klelo? Té na ko regretter ni on se maintenant regretter que ça la bako té parce que ça la bako ça m'a aussi apporté beaucoup de choses. OK. Ça c'est vrai. Et même ninga pena ma mbebele. Ah oui. Et yami balé que ça la bako ko linga sila et apprendre nga pe ma mbebele. De par son comportement, de par sa manière d'être et tout ça. Et donc je ne regrette pas. Dans chaque chose que nous faisons, tout ça a une partie compliquée. OK. Et je prends ça comme ça. Internet en général et surtout dans le monde de Pony, le parce que au côté de moi pour me biler le temps on décide aux Arabako, n'est-ce pas? Delo MK Kolwape Gaza dans l'ensemble depuis coach monde dans mon internet, oye tilelo zabako. On peut dire que MK a côté na bakumba est belé depuis comme Bakok. Si il faut que je compte les combats et ma camion sont dans autres traversées. Je crois que oui hein. OK. Et nayo ko yo ka réponse moko mutu moko apesa ngai na comprendre ngo lelo. Obi période on a bimi na internet na bimi na makambo asila parce que l'internet na bima moi kala. J'ai fait aussi des vues extraordinaires depuis. Mais tant on a côté makambo ya mams pour batebele ba yebinga na makambo ya Rebecca. Ils avaient makambo politique. Donc bata théâtre ba yebinga penate. C'est là où je faisais plus de vues. Au penate na ko sala pété na makambo théâtre. Jamais parce que je faisais 250 000 vues na 24 heures. Na Rebecca par exemple. Je crois que je salue quand même. À l'époque, je ne connaissais pas Internet à ce niveau. Ils avaient pêché Nangate. Donc, ils avaient dit la télévision, Internet, ils ont bêta makasi. Parce que cette petite fille venait, na la télévision, na Internet. Abana yo bêta masola ba prophétie sur ba kondiamboka et tout ça, ça faisait vraiment du bruit. Et na liana numbongo ndenge na tikala oliango te na vie. Dans les périodes où on a peine 2019, 2020. Ata chérie nanga sobo tunya webisa bino c'était grave. Si le comment bakoko. Non na tikala olia mbonga bongote. Ponga ba bloquer nga na ba western na ba nini nyonso batinde la mbongo parce qu'on a les cas seuil. OK. Na bando les cas seuil na chaque mois na les cas seuil. Et comment qui pour batinde nga moi comment qui problème fallait ba virement bancaire et puis na ONG nanga avant na buka après ko buka na nga et tout ça. Na taki pe na ONG na ngai oyo banaki pe ko dia ko accompagner batu ya maladie grave et tout ça là donc j'ai évolué vite. Quand makambu ninge sala makana bakobuka na et tout ça là yeko sala ki yeko lala. Dès temps na yeko ta makambu ya mams, beaucoup de gens au départ me proposaient d'être attaché de presse. OK. Moto moko yebisanga bebi combat mams ana ngote. Soko ndimi, soko zu charge wana. Eko lukelo bitumba ebele énorme. Koko tango na ngote. OK. Ozomona. Je crois que même cette réponse elle est sortie de proches des mams. Voilà. Vous comprenez. Mais les lots qui na vani sont dans autres là. Na comprendre na yeko comprendre sens temps na comprendre sens la réponse ba pesanga à l'époque peut-être na comprenait ngote mais maintenant j'ai vraiment très bien compris et je suis maintenant prête à affronter bitumbanyo sekoya. OK. Quand des membres ça a un esprit pena
et Kemba vraiment il fallait pas forger il fallait pas ça la mise à jour. Mise à jour pendant côté. Il y a un moment où on a babako comme sous na ba live na ba émission va ko taquer MK. C'était dire quoi? Ça je ne sais pas. Mokolo ba oyebisanga na oyeba. Toko la émission moko? Te pour natalité. Oyebi que nazaki occupé na makambo nazalaki na. Je sais que bato ba équipé oyebisanga certaines personnes oyebisaki nga. Mais moi je crois que le linge sale se lave en famille. Moi je pense que c'est ça. Mais si pour d'autres personnes c'est pas ça. Non, ça rebond. Voilà. Pour chacun de nous a sa manière de gérer ces histoires. Mais nga na yebi que le linge sale se lave en famille. On moyen na beton li solo ezati. Mon connaissement la combien de mesures dinga oyeba so nini ndele kana nini sala na obenga moko muto a sala ki live dans tout naï. Mais pour l'instant, je crois que ce serait pas important il y a autant. Comment ba ko ndena mema parce que to ki mon ba information pe belé na bande ko ba mema yo hein. Ba ndeko ba lobini. Que ça na bande ko pe bozana na ba on peut dans ensemble de ba mema côté kuna. Bon, ngana koyeba sila je crois que muta koyebisa mutu sila za te na mutu. Donc comment pena ka bakoko comme proche. Mukolo proche na. Comment peut-être donc en fait que ça rapproche na bande ko balobela sila bozana mo groupe bosola kana. Nazali ko solo la mingi na Miss Lolo nazali ko solo te menando sa ne be émission. Un jour a ebisinga ya lobi que to sali groupe mo boye to sa babaku que tout ça là boye. Na bisi vraiment nga mamba groupe na linga ngote. Yemta comme ça bakouk? Ba comme ça muta bakouk te. Il faut linga comme bakouk. A proposer nga. OK, à proposer. So na ko kota na kati ya groupe wana ya bato balobela asila. OK. Tu comprends? Pour yebisa nga pona comme ça muta bakouk basala ni basala adhésion, carte d'adhésion. Carte d'adhésion de la dé. Qui na partir de l'eau to inauguré yo va na katika tuloka batala Lion Club. C'était mais to lingo comme bakouk. Non, à proposer nga lobi que to sala groupe moko boye tozo lobela sila. OK. Est-ce que vous êtes intéressé ngasi mamba groupe na koka ngote pour ba retour ezala na ba groupe na ba émission yo ka nini ebi. Donc tant on va proposer nga Miss Lolo muta proposer nga Miss Lolo côté na groupe. D'ailleurs tant on a côté na groupe on a tellement nga loba mingi te na groupe nga vraiment na komara difficilement na groupe. Et là défaut na nga na yebi kutu que période mo certaines personnes disaient que aza vrai te dernier azo commenter azo réagir te tout ça là mo balongo linga na groupe yo zo kisanga na groupe. Bon moi j'ai discuté pas parce que na mando comprendre nan te c'était quoi la vision exacte. OK. Tant on a eu ko fan na tant na comme si ko zo siko temps ya ko banda Hollanda na comme ko la na ko ba on peut bien aussi ko défendre aussi là na bon oyebi soki soko commune esika si tout le monde fait la même chose il faut comment se démarquer na eloko mo boye oyo eza ndenge mosusu. Personne ne m'a jamais donné un mot à dire. Mutu na tika komela ngai te. Mutu atika na ko komela ngai te ke Mireille loba boye sala boye zongi sa boye te. Nga moko na 8 ans ngai ya ko observer na observer tant na tisi ko observer. Ndenge leka na makambo mususu ti mukolo moko nga moko na decidaka. Na ye tant o proposer ngai yo poza baku ngabe ngape na baku o proposer ngai na zeka na émission na émission na yambi mutu ndeni na baku ke tout ça là et puis mukolo ya ko benganga. C'est là où j'ai commencé. Vraiment à parler de cela. Mams Bekam. Nathalie ba potentiel na Nathalie makambu na ye na bité mais au produit mobima toko te ko marque déposée. Vous comprenez tant benganga to betano une émission liboso et ça là et ça là. Deuxième émission tant aussi cette émission on est na zo idée à ça la conception il y a photo plusieurs aussi le font aujourd'hui. Vous comprenez et yé lelo. Mais dire que ngai mira na lobi na l'équipe batuna mayele na partie ni na olekela batuna mayele poto tanga ni classe moko ni na salelo non je n'ai jamais fait ça na kosala ka ngo pete tozo na momke na partie ma finga au jour d'aujourd'hui sur les réconciliation et côté entre Sila na Belleville est-ce que bandeko surtout côté to qui na côté ma finga o ba finga ka musala pe okufa bango po ba argument vraiment je sais pas na yebite muna mundenge na ça na ensemble les attaques to do ba mamba bato voilà vraiment na yebite mutu na mutu azaka na ba stratégie na ye ayebika osala boye soki eloko boye pe nzo calculer kati na yebika so eloko ke so ekei boye ngana osala boye na ozongisa boye muna mutu akozoka ide ndenge nini akoyeba tremplin nini akosala vraiment je sais pas d'accord je sais pas du tout voilà toto ozana ndeko Maxi to sa émission moko mo ba dire na ye déranger mo bandeko bile no linga to sala ngo pe quand même analyse ndeko Maxi avait abilelo soki Sila na Belleville bazana niveau bazalelo c'est parce que maman li va soutenir bango et mon ba komi au bazalelo bango le ba soki soutien na te mo ba koma na ba niveau baza ya Sila na Belleville
Et ça t'est n'habité analyse de notre côté à... C'est faux, archi faux. Ok. Tokende kaka na réflexion ya soutien ndenge ya lobi. Ok. Maxi alaki na soutien mobali na ye, wa balaki abemaki na poto. Na soutien on a koyebisa pe chéri ndenge eza billet ya poto à l'époque ya kenda yo nebisa comme démarche ba ça les comme. Obi que la période wana Maxi akenda poto ba 15 ans passé pour na que poto ezaki net mois spécial. Ezaki qu'il faut que nem sina ba on a chepela sina ba 7000. Ok. Oyo pela msubi ba ninga po ba banda affaire bazaki na ba 7000 té. Vous comprenez? Très bien. Donc Maxi aussi pouvait aussi na ba relation zalaki nango. Ba ninga bazaki nango té à l'époque. Ah ouais, peut ça la paix plus que surtout tant que sous poto. Au colo par exemple que non, nazo tchapenda mayele. Nazo beta par exemple pendant 3 ans. Dans nos zonga qui ça. Na zonga la musala na zonga sou bien. OK. Mon Maxi si pouvait le faire parce que avantage bazana nango na poto. Na avantage na position batika batu na Kinshasa za ndenge moko te. Lelo ebisanga mutu lokwa Jérémy. Soutien nani azu? Bella. Oh. Ben oui. Bella apetaki mbongo na apesi Jérémy ke sala babilo ka sala. Mais soutien zaka on a déjà son mutazu ce que Maxi est en train de dire. La chaîne na lobby c'est que Maxi est en train de bon on sent que Maxi succès azalaka na ntanga balaka eza succès mukie. Soko lobaki amuser nango na kati ya musala ninge simbate. Ils ont des visions moukiées. Tout ça clair, ils ont des visions moukiées. Mais oui, soyons clairs. Ok. Bana ya lelo bako baké poto bazongi bako kangama na poto te. Aïda wana omona ozonga. Jérémy akenda ki azongi mbongo mbo poani. Akoti ka entreprise na ebongo te. OK. Po koti la ke mbongo koleka, makambo ke vandela na poto. OK. Vous comprenez? Lelo bato ba comprendre que la vie est partout, le ciel est bleu partout. Oko réussir awa comme na poto comme partout. Et ça a avantage. Kuna ezaka po ozana tolinga mingi mingi kamuka na neti nga soki mukala ba kopesa na 2 jours na osaka 2 jours na zongi. OK. Na poto. Ozomona parce que lelo to comprendre que si soki aux 8 ans ya ko musée entrepreneuriat tozana ngote na makila na biso. Ba ebele basala ba kombo na mboka oyo. Ba sima pe ba mbongo ya sérieux. Mais bazalaki guidé peut-être pas ou bazalaki na mayele ya romona, il ne voyait pas grand. Ah ouais. Nous avons dit que Jérémy a eu soutien à Bellard na moyen te. Pour attention à soutien à Bellard na combo. Bellard a bimisi combien de personnes? Batebele babimi kuna. Batebele babimi kuna kwa Jérémy. Ba grâce le zolo babimi au mon appel ba ça ba. Yango na solo ba ça bango nyonso na point moko na Jérémy. Jérémy aujourd'hui a top de top na bango. Ah bon? Oui, tout ça sérieux. Parce que Jérémy peut voyager avec une petite équipe à na bango ti Chine. C'est pas donné à tout le monde. Bazo tourner pe kuna. Grâce le zolo pas mimi ndeko ndona biso TikTok wana ba kipe. Et ça grâce le zolo te mutabemi, eza nani muta invité. OK, Gomez. Gomez muta tout ça clair. Nga vraiment il faut qu'on soit clair. Et ça Gomez muta invité qui mwana wana. Vous comprendre. Azo ça asali pe musala na kitoko mwana wana. C'est pas un problème. Vous comprenez? Vision. Il y a des vision. Dire que les mamans au livre nous tapent si bon c'est faux. Ce qu'on a la vision, malem au Caleb a comme Caleb a on a touché ça. Azora soutien nani? Tout est courage n'est mon cas. Vous comprenez? Tant que Caleb a obima. Il y a Caleb a une makasi côté de Malibosa ba groupe salon on a ba groupe mususu. Évangéliste pe zaki à l'époque. Et télé ma pese piqué boy. Ceux qui osa na ba idée au pesa ngo forme. OK. Et ils sont partis en Europe, bazana idée te, bazana kanevati. Parti na to bakenda. Et belo ba réussir te. OK. Ba bosani que talent na yo, o combien on a ndako ça na no elote. Exploite ça. Bon bandeko ba. Ata lelo so to lito benga ba benga Maxi na film moko quelconque. Ndinga ba no pesa makambo à l'époque na lelo za ndinga moko te. A tourner peut pas Cardozo hein, arrivé na Kinshasa. Problème ezate, à tourner. Mais na so ko pesa makambo na ndinga moko za so ndinga moko te. Pour lelo ba ne belé ba botami, pour lelo Maxi ndinga ba ne ko s'imposer na scène à l'époque. Lelo za so ndinga moko te. Là je suis fait partie. Mambo belé. Voilà. Est-ce que lelo on peut dire que Jérémy Chabani Aza produit, il y a Bellard Télévision. Aza produit, pourquoi on va refuser ça? Ah oui. Tu refuses on peut a produit, oui. Il est pas, il est bien, il est pas le bas. A produit, mais Aza idole nae mams. Voilà. Mais bandore belé le ba comment tu as une comparaison, babi koto na ngamba Bellard ba misiba na ba ça peut fierté, on peut na bazo frapper ma casse mais na ngambo à côté. SB ba na babi mino té. Ba robi mana ba d'abord on a ba même nombre d'années, ça c'est de 1. De 2 Mams pas au formé, Gatsby, Baza Kunat.
babimi kuna balinda so bopesi bango ka abima kuna te mais aye kokola pena mie wana michu pe auta quelque part aza wana basi ebele l'autre notre bon moi la biso mususu ya mwindu aza pe mwana ya SP donc laissez-leur le temps ils vont y arriver surtout que bana trop jeune on va bana penda botiki la bango moi bopesa bango moi chance même si on a 30 ans 35 ans au moins la bango pe sala marambo il aime soko le kapé ba misu ba zo sala non comme si ba 35 ans 35 ans OK azate na bana basi 30 ans zaka linda OK linda na utako sa 30 ans na bana mibali 35 ans nante azate voilà tout évoluer na biso que vers la fin déjà par rapport à les meilleurs puis ça biso pena moi kokoso mais MK lelo to mona ki sorti médiatique ya ba to d'abord l'émission ya Gabi bandeko balobi ya Gabi atika kotanga kombo ya Belleville ya Gabi alobi muto apese ordre azata so linga tanga ngo tango pion abi atango ndeni pion donc muto apese ordre azata bon siko mais bandeko muso abi na émission totale ya bayu ya Gabi za jalouse ya Belleville bon ça oui bien ngape na bando mona ka ya Gabi hein obi to kutana ya Gabi na banque oui ba escorter ya Gabi oui na banque pour ba escorter faut dans la banque ebele ben oui ba escorter ya Gabi avanda vidéo yangu na ngoto sanyo liboso ya UB abanda compter bon na se ya Gabi wa mtema ba osinga biso to futa pour to sana émission na so ba 100 ba kansi 10000 ba 100 ba ya okotela mutaba tupamba ila na banque natali pa na bi moi si o mamba lobazi ya solo lobake ngai bolanda ngate mona nti mtaliboma mama na sala na se ko sa ba jeter est-ce que koko m'appelle jalouse ya Belleville nde bande ko balobi na ndimite ya Gabi ata genre ya bato ba amoni likamba lobi à 6 hein OK vraiment je ne pense pas OK vraiment je ne pense pas voilà merci beaucoup to évolué déjà sortie médiatique ya bande ko bagenda ki poto Mimi Kabongo Jérémy Chabani et na baïda bande ko msusu basaki ba analyse babi sortie médiatique na bango tout ça en tout cas et soit qui penate sortie médiatique na poto to on a Kinshasa tout d'abord avant bakinde bon l'essentiel était ba kende linde Simba c'était ça l'essentiel mais ba kende linde Simba kasi pona moni ezali ba 100k na une journée na ba chaîne ebele na ba même ba o ba zurele ba talami makasi très bien et bilo bon fait ça la masala ils ont décomplexé ba te belé na poto poto comme le cas mystère ozomona lelo ce que to comprendre que poto ezana ngo poto songi o chema yele o kende na yo osali pe musala na ozongi na okande bandinga pe ba utaka poto bando ya Kinshasa awa bando même leso ba t-shirt na ba parfum si la raso parole yango obimi na porte sili wana bando fente biso trop tu comprends mais vraiment ni na bango spectacle na bango kitoko bana poto pe ba sepeli ba pesa ki ba vie na bango ba sepeli makasi nzo ba bon fait sala maka muto ngai et sepeli singa ko kene poto makasi koleka eza papa vie de loin vraiment j'ai aimé comme tu n'as pas l'idée bon oui parce que na yoka ina likambo te vie de loin na tikala ko yoka ina likambo na mutu te non c'est ko pe na matière te ba matière musu ba lobela na bango kombo na ye likambo na ye na mwasi na ye ba lobi na bango mais na mona eta félicite téléphone na ye à répondre toi le quoi toi c'est justifié ata ba bi ke ye muta ba na bi mana ba sinyo alo ba te azapela problème na batute na yebite so na problème na batu mususu ela musunga na yebite na mona na nte na yoka ngo pe na nte voilà bando ke bele ba bilelo si comme na niveau mo ba acteur belé to ba actrice belé ba retourner na SBT par rapport ya ba to mona na ndenge mambe comme okine babi bato ba ko taquer trop ba artiste et surtout ba ribi pena que tourna na rata SB mais au mona mo era mo comme kebimi et ba taquer ba ndiko bimsa ma na télévision ça MK na ebite baya na nte bon total ka kuna ta ekoma so to sande ni mais baya na bango ce qui est sûr c'est que même ça appelle ça téléphone na été allo ba mabe moko ya mutu moko soki mutu ako s'attaquer na mams pona nga Mireille na lobaki likambo ya mams ça faux cop surtout que salaire paye mati salaire na SB mati makasi et double combien oui ba 350 400 na film donc so ba bengo sko yete c'est ko 450 voilà et donc mingi faut yaka bandeko babi ba la tisa mam c'était likambo salite makambo etala rabiso biso ba chroniqueur makambo biso moto assuma mais il y a une autorité morale quand même nana tikala ko vendre biso tabika autorité morale nulle part
boy bisa bolak sa vidéo aloba nga autorité morale na otinda bino bokesa boy côté ni est-ce que marquer les pas oh mais oui faut aloba soka alobi te soit alobi te jusque là aloba te ndenge aloba te makambo tout ce que nous disons nous engage nous asala ya ba communiquer bela alobango. Voilà, donc on a déjà vers la fin. Bandeko, tout le monde qui photo moko batiaki na communauté SB côté pene kraki baké les belé. Sunga biso babi bino babako bolingi réconciliation te photo na ka ba poster. Ya réconciliation tout le monde batiaki Belleville, Dinana, Caleb, bandeko musu to kotanga ba kombote bazan déjà de yebani. Babako batombokaki. D'après analyse, est-ce que c'est vrai pena babako balingi réconciliation te entre sila na bandeko na? Te tolingi réconciliation mais ça la mandenga bien. Bongo kena ndenge mabe ndenge bimaki on dirait que mams nde a bonde di batu trop batu balingi na bango te est-ce que yazo tingama yanga ko poster bata panza na bango les autres pardon le tenant bena panza na bango mais so panza na muto o sala o sala non mais c'était pas ça nde lo batu balinga ite nde batu lo baboya ki yango nezala que on dirait ka panza na batu so nde ni te balinga ki pene so réconciliation ko salama il faut réconciliation mo ça en amont et puis en aval il faut publier photo. C'était ça. Ah ouais. Mais bon, vous êtes d'accord, la réconciliation Kota, Bino Babakok? Ah, mais ce qui Dieu impose la réconciliation, on sera d'accord. Ce serait bien, n'a pas à garder respect. Pour nite. Pour nite, on a pas de fait le poids biso. C'est bon, Bino Bato, beaucoup mal, le parti, près de Sokawa. Tu as parti na biso. Oh! Il faut voter. Les hommes Barça, donc Barça, commission, on a supporter ça. Si on supporte l'équipe, nous avons pour la terre, on a Tamboul et Yatanini, on a l'équipe. D'accord. Est-ce qu'ils appellent Madame P? Et vous savez, moi, c'est très très court, surtout pour l'artiste. Et pardon, pour l'artiste, artiste, comment on a parti pris, qui est au pénomène, on a péné gaz artiste, comment on le bilan de hôtel, ou à peine artiste, comment on le bilan de hôtel, comment on aux autres bilan de cours, mais aux autres tout capé de Romsos. Bon, on aime ça, on a bon, on a problème, si on a problème, biso ba journaliste on a problème, biso on a la position à biso, to ça la peka musala. Ok. So ba yo quand on le bela peka ba on nyonso. Ok. Pour la ndingo na mais c'est que sur mingi des andé mams. Ok. To le babi no so po boyokani. Mais mingi ne ndako na biso. Voilà, vous avez bien la télévision pendant jusqu'à télévision en tout cas merci beaucoup de la fidélité qu'on fait de sur biso. En tout cas lumière salut sur défaut mais tous en a choité il a fallu. Selon moi qui to pena mingi mais to continuons. Vous avez pena bilé à sur la mouvement. M43 merci beaucoup. Merci na beaucoup. N'habitez sur en beauté na batu ba tala biso. Ndenge lili ko ci boto que ça va encore voir. To ko zonga la prochaine.